Ke mouvement ekebo, mouvement ekebo, papa na ye te mpona koloba ke oyo tozokende. Non, nabike mpo tokende poto ezopose problème te. So aseni tokende, tokokende. Alors bokoyeba kaka soki ezaki tokokende, eza nango problème te, eza nango petit problème mpona orchestre na biso. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeforma nga na internet, nga eza bato ebele mpo bayaka: "Cynthia, c'est toi." Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu. Kimia. Papa. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Eh, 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 mama na ngai ye, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami: somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na boposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 ans, 20 ans, tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: +44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: +44 74 24 025 437. Balapa. Le devoir nous appelle, messieurs, dames, mais vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, votre chaîne de proximité, votre chaîne qui est là pour vous donner toutes les informations par rapport aux actualités de vos artistes et musiciens. Bienvenue dans votre émission socio-culturelle et présentée par les vôtres, Amiral Chamala, que je suis. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous l'un des meilleurs animateurs au nom de FIFA Bless, créateur Oboyebi, apesa biso ba œuvre ebele ya pas mal oyo azo évoluer au sein du groupe de Ferre Gola, juste nuance, mais boyebi ke apesa biso makambo azalaka pa Didier Lacoste moke tonga ya très belle générique oyo asala oyo ya pas na dire au monde mobimba eyebi oyo econfirme. Lelo on va essayer de parler avec lui par rapport ya carrière na ye, par rapport ya évolution oyo lelo Blaise Créateur aza nouveau marié. On va essayer de parler avec l'artiste par rapport ya parcours na ye. Quant à moi là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, l'expert à la matière pour couleur VIP passé pour l'excellence du travail, El Sable Jordan Panzou, notre chief Alain Dele, merci pour la confiance et notre équipe technique tout entier, avec tous mes partenaires qui me soutiennent aussi de partout. Merci à toi Lorenzo Kinza, Trésor, Europe na Afrique, et comme Eloko Moko, Lebo Patrick, Odilon Mampouye, exemple à suivre. Guilhem Mondo, Patrick Luanda, bientôt de retour à Kinshasa. Mon ami personnel, Levis Kiteba, garçon Lolendo. Là, je dis bonjour à mon invité spécial, Blaise Créateur. Bonjour artiste. Ouais, bonjour mon frère. Bonne santé FIFA. Ouais, santé très bien, Nangolo Nzambe, santé bien vraiment. Blaise, lelo tosolana par rapport ya parcours na yo. Oza artiste oyo bato basengi biso toyambo tosolana yo depuis okita pa frère na biso Didier Lacoste. Ça fait un temps oyo lelo ozo évolue na jet set de Ferre Gola, juste de nuance. Boni différence ozosala ya kotono ya travail en tant que artiste? Bon, travail ezokende très bien et puis différence eza nano ya omoni déjà kuna wana awa eza de orchestre moko te. Bacondition ya travail, orchestre na orchestre eza na nde nango travaillelaka et puis. Awa vraiment osentir que tozobose, tozobose et puis na sourire. Na sourire, travail. Sourire nano eloko ya liboso na sourire, sourire na sourire yango moto esalaka moto vraiment azala sourire, sourire nano. Mais il y a des gens oyo bazoloba il y a une différence ya travail ya Blaise Créateur. Babi Blaise Créateur par la coste azalaki mwa bamwaki bamongo biloko bwaka ya bagénérique ya kingongolo na par rapport ya oyo ozosala pa juste de nias, ochanger mwa façon de travail. Est ce que ozo reconnaître oza Ouais. changement de travail mwa boye? Nazo reconnaître yango en tant qu'artiste. Et puis artiste okozala limité te, musique ya na frontière te. Kuna nazalaki na s'imposaki na imposaki style moko boye ya mbonda, folklore typique, saccadé. Et puis eye nalongwe kuna na ye na orchestre de Padre. De Padre eza orchestre mosusu, baza da na style na bango. Alors efalaki ngai nde nasala effort na rejoindre bango na style oyo nga nakuta. Mais est ce que dérangeaki yo te par rapport au Non, changer style edérange oyo nga te. omesana nango par rapport au Edérange nga te, naza artiste musicien. Na comprendre kaka ke awa eza lokola kuna te, kuna eza lokola awa te. Alors fo nasala oyo nakuti yango, nakota ye na nga. Soki edérange nga, seke na ngai nakoka 4 minutes te, monge na générique ya 4 minutes nabeta yango dada. Donc kochanger boye Parce que koya mbala moko baloba boye. Le seul générique depuis arrivé na ye oyo vraiment epesa, parce que c'est pas facile ya kochanger orchestre, osala eloko mpe esimba. Émotion ezali nde ntango 4 minutes esimba, Blaise Créateur lelo. Nasepela makasi, nasepela makasi mpo ezala défi, ezala générique moko so nakokaki yango te, na ngai nabima incapable et puis na ngai nalakisa force te. Tala kaka na époque wana na ye nakutaki bafrère mosusu bazalaki te, loko bakonzaka balongwa, baberse bati kolongwa, nakuta bariti nzele, nakutikuti bato mosusu. Yango moni ezalaki mpena ke opportunité oyo bon na saisir yango. E le Padre apesi nga kaka confiance na charge wana na passe wana, fallait kaka nasime. Donc yango moni e nabeta 4 minutes mbondelela, nazala satisfait makasi. Et puis bafani ya orchestre na biso, parcours nanga azala satisfait, esalanga mpena fier moko boye. Nazala vraiment fier ya kosepela na générique wana lokola 4 minutes. Soki erataka nde bato babeti lisolo mosusu, mpo bato bando ozela nga na échoué mpo babeta maboko. Okosala biso juste extrait ya bacri oyo bwaka na Eh, Jésus, tozoloba, batika bilobaloba. Boro oyo eza ya yo, eza ya yo te. Ozokende nango wapi? Osala nango nini? Ale yo yaka nakotya mosapi. Kinshasa mboka kotika mwasi te mpenza, mpo ozelaka yo sina bakopasola bor bor. Donc wana eza biloko moko esala vraiment bien à l'époque. Après na yo ya mandeleki nga na nyonso, sala bolanda kitoko na ye te, azobelabela, aza na maladi ya kindoki. Donc Mesdames et messieurs, allez-y comprendre, nous sommes en direct sur Nouvelle Tendance Télévision, votre émission FOP, présentée par votre amiral Chamala. Donc, il va œuvre, il y a artiste, sans vous mentir, sans tout le balobato, de partout, bah, comment, bah, mais, babwaki te yo kaka oyo yo okuti bato mosusu. Pour ne pas faire la polémique, c'est juste une question, parce que Laurent Kins a trésor biso topose biso question oyo esali ndenge nini bato mosusu oyo bazala na kati ya ndako presque asélectionné yo comme moto sika. Et c'est créé moi quelque chose par rapport à polémique, po tozala mwa clair, iti nzeli nde abwaki te edérangement bato par rapport bino kaka sika boye bokontinue toujours awa osala mosala. Non, déranger vraiment te. Même riti nzele ye moko ayebi to te kobeta premier soin, tobwakaki yango na riti nzele na bato mosusu. Et après e tobeti par hasard, eza na baanimateur mosusu ya sika bayaki, falaki le Padre alance bango, aprésente bango, bato bayeba bango lokola Tobidi Yorobo na chapitre. Tobwaki yango 4 animateurs, mais oyeba teke tobwaki 4 animateurs. Kote na ngai na ye nasali mosala na ngai, bango mpe babandaki na bebandeli wana, misusu bakotikoti na bakati mpo baprésente bango ke bazali. Neti nzela aza mwana palais, boyebi toza na album toprépare premier soin. Ata bwaki na ye te na par hasard, edérange nango ye te, mpo na premier soin aza moni le Padre aza papa oyo akabolaka lipa na bana nyonso te. Omoni so abaye tobwaka 6 7 générique elingi ekoma saturé. Amoni daka rythme bayebi ye oyo baza na bango ya sika, ameka mpe kopresente bango yango. Omoni apresente mpe baoyo ya sika tobwaki ye na bango, mais edérange Nzele te. Nzele aza mwana palais, aza ancienne et puis aza na ye posé, ayebi ke na premier soin aodémontre susu. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre comment artiste apesi biso baréponse par rapport ya barumeur ezocircule na absence ya sœur na ye, confrère na ye Ruth Nzele oyo abwaki te na par hasard. Boyoki comment apesi biso baraison, c'est normal aussi. Juste Nias aza papa oyo ayebi pourquoi asali choix, aponi par hasard na baanimateur oyo babwaki, mpo biso nyonso tomoni de partout. Place Créateur, nkombo ya FIFA wana, bato bayebi FIFA eza association oyo etalaka makambo ya sport, mais Blaise Créateur ozwango tiango surnom étant que yo artiste. Pourquoi le choix de FIFA? Bon, choix ya FIFA, nasantaki ke bapesanga komona kopesa pa masalanga mo Ferrand Vuvu, et puis namoni bato bazowelela nga capitaine. Nga kutu te na mipesa kombo wana, nga capitaine oyo, ngai coach, ngai Benge, ngai soki nani, ngai soki Ronaldo, ngai Messi. Bon, nga na jugeaki ke e namoni Ferrand Vuvu apropose nga bete Blaise Créateur, bango baowelela bakombo tu, mais yo faut ozala FIFA, Fédération de l'animation. Moneke na kati ya FIFA, nga na ogere bato wana tu natangi wana, oyo yo capitaine, oyo ngai soki Messi, Ronaldo, ngai soki coach, ngai bango tu wana baza na kati ya fédération. Nga c'est fédération, eza nango normal. E bato bazoyeba capitaine, bazwi soki banani egenai te. Alonga mpe nazwi nanga FIFA, nasepelaki na kombongo na adopte na ngango, ça va. Blaise Créateur, lelo bato baa tellement surtout batala animateur na biso ya mboka lelo nouveau marié. Qu'est-ce qui t'a poussé lelo vraiment osala choix na bato wana nyonso osala lelo, osala choix koma mama marié na ndako? Bon, eza badétermination na badiscipline ya vie na baambition na devoir en tant que mwana mobali nyonso na vie, faut kobala. Bato bakoma mona nde so oza musicien, nga nakobala sikoyo te, nga faut naluka mwasi ya poto, ngai faut babala nga, ngai faut boye. Non, c'est normal. Baoyo babala basi ya poto, eza mabe te. Mwasi ya poto aza mwasi, aza mwasi mabe te, eza chance na bango. Ngai eza kaka ke ere nabandi carrière na nga, nazalaki daya na femme oyo tozalaka na ye, toboti déjà bana, tovanda ne na ndako moko pendant 12 ans. Alors est ce que faut natika mwasi wana nakende kobala mwasi mosusu ya poto be mwasi moko ya mpona intérêt? Babolinga baintérêt wana ewumelaka nango te. Kobala, babalaka une fois na vie. Mabe liwa ekabola biso. E ozobala, il faut kojuge, il faut kotala, il faut kozwa décision, il faut komijuge oyo mobi, ah, nde nazobala boye, est ce que nga namonaki ke natape à côté te, mpo aza mwasi nazalaka ne pendant 12 ans, mama bana na nga, et puis esengaki na honoré. 12 ans? Ouais, na honoré ye. Dans kini mwasi nanga mpena nanga naye na Kisasa. C'est pas facile, hein? Ouais. Tozala ma Eza badiscipline. Abala na kini, basali 12 ans, c'est pas facile. Eza baingrat nde babengaka bino. Eza badiscipline ya vie, eza badiscipline, et puis eza na ba tozalaka bamusicien, mais toza ndenge moko te. Motu to aza na raisonnement na ye, donc motu nyonso aza na bamakambo oyo apansaka asala. Ndeti ngai boye, nalingaka namene vie na nga moko boye ndenge nalingaka ye ezalela, ozomona. Donc eza nango grave te. So ezali moto mosusu abali bongo, botrouve normal. Tellement naza kaka artiste musicien, nabali, bato baomona ngo ndenge mwa genre, eza normal. Ozocrée barumeur fort na partout na ville: artiste abali, Blaise Créateur abali yango, mwasi wana tututu mpe na kini lisusu. Eloko ekamwisa bato yango wana, Blaise. Kasi mpo nika biso te faut tosala eloko moko? Mpo ani biso nyonso faut tosala bamakambo moko? Non, tokosala makambo moko te, tokosala jamais bamakambo moko. So yo kuna babalaki yo, ba basi bango mabala mibali, soki yo babala yo, nga nga il faut elakisi kaka teke nga mpe faut babala nga. Soki moninga mosusu azwaki chance ya mwasi oyo aza na Afrique du Sud, aza kenien, aza soki française, aza soki na poto, eza ye, eza chance na ye, c'est pas mauvais. Nga sikoyo yoka so nga nabaki nabala mwasi moko ya libanda, ya libanda, elingaka empêche nga na eloko te. Mais namoni naza da na foyer, nazalaka nango, ko déstabiliser foyer directement, ça fait mal, tu comprendre. Donc eza nango sujet te, mais eza normal. Donc nakanaki nasala yango, nasala yango, et puis c'est naturel, hein, eza normal. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre boki comment Blaise Créateur FIFA apesi ba réponse par rapport ya libala na ye. C'est un artiste aussi, balobaka liala moko ebebisaka malala nyonso. C'est un artiste oyo aza na baprincipe na ye, ayebi korespecte baparole na ye, parce que mosu aprometaki mama na ye wana, lelo abali madame na ye. Madame na biso, topesa bango chance, makambo ekozala bien. Un artiste asala eloko oyo Nzambe apesaki. Etinda biso nyonso un jour kozala ensemble, okite baparent, osala fe non. Merci et félicitations l'artiste mpona acte wana osali, honoré baartiste ebele. Mesdames et messieurs, juste rappel, Nouvelle Tendance vient de totaliser 3 ans d'existence. C'est 29 mars, toza na marche ya santé mpona visibilité, toza na surtout aussi ya baartiste musicien oyo bakoaccompagne biso na marche wana. C 29 mars, Nouvelle Tendance vient de totaliser 3 ans d'existence. Ça se fait, on a une grande organisation toujours organisée. C 29, tokosala bafiche, on va publier toute bapromo par rapport boyebi ka nde marche ezalaka, mwa quelque chose ya cotisation mpona marche, mai ya boire, à manger, nde ezalaka. Blaise Créateur, lelo oyo oza artiste, oza na mboka, ozotala nde musique ezokende par rapport ya génération. Lertine ozosala lelo, tokomomona artiste moko aza ya moke, aza na relation na vie moko mokolo, abwaka kaka ye je ndeti ve na petit te que artiste. Est ce que système wana eza bien te? Ezokende na genre ya polémique. C'est aussi normal, artiste akozala na babonne relation, mais bonne relation eza kaka okipe na artiste un tel, mais artiste oyo peut-être alaka na ye te, bato bayebi ke artiste oyo alaka bien na un tel. Cette genre structure wana ekomi likolo. Un mot par rapport à ça, Blaise? Bon, na vie balobaka soki omoni oyo eloko eyosimba te, tika. Alors parfois ekomaka fo tokoma kotambola na ekenge mpo mitema ya bato toyebi te. Mabe mpe ekoma makasi na mokili. Moto mosusu osola na ye bien, mais ye alingelaka yo bulu moko boye. Ya omonaka ekomaka so omoniki boza bien na moto, boza na bino bien na moto, so omoniki bozalaka na bino bien te, laisse tomber, c'est normal. Po biso bacongolais toza na mwa bamaturité moko boye. Congolais avivaka na haine, congolais azovivre na motema mabe, congolais azolinga te moninga avance, congolais azolala azomidérange pongi na ye mpo na kaka oyo wana azwi. Ozo comprendre? Yango ozomona azwaka kaka te. Yango ozomona ekomi ke so tozalaka na biso bien te, toza bien te. So namoni ke ye na ye baza na bango bien, baza na bango bien mpona koéviter baproblème, eza nango mabe te. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous poursuivons notre mission. Blaise Créateur, aux artistes oyo. On a eu le temps, on a fait de plus de 10 à 11 ans. Il n'y a pas de problème de production par rapport à frère na biso ba combattant bando sala ba boycotation ya ba production ba raison na bango tu bando pesa. Lelo ya un artiste Fally Ipupa pour tozali na mboka aoza beti réussite totale. Un mot par rapport, c'est-à-dire artiste aussi de notre pays. C'est bien. Eya suye na bacongolais nyonso tu, eya suye ya baartiste musicien nyonso tu, c'est bien. Lelo so baproduction ezongi na poto, eza intérêt na biso nyonso tu. Comme ye azwaki courage, moto ya liboso affronte, abeti, esali bien. Tokosenga eleka dans les bons, econtinue ti suka. Ezala kaka te ke bato babetaki, bakobeta lisusu te. Baproblème eloko nde ezodérange biso yango wana. Congolais nyonso to aza artiste musicien asouhaitaki concert wana eleka dans les bons, po eza mosala na biso, eza intérêt na biso nyonso. Alors nayebi ke à partir ya wana, papa chéri akobeta lobi nango vie na biso de la Forêt, akobeta lobi nango. Ozomona Deplick akobeta, Fabregas akobeta, Watanabe akobeta, ozomona JB Mpiana akobeta. Donc eza intérêt na biso nyonso tu. Omoni ndula etambolaka boa na Afrique, bobeti mikili, bobeti Europe, bobeti Amérique, esalaka bien. Omwa mpena ke tozovivre, alors tokangami kaka place moko. Biso to liboke je eza ya kokangama. Toza na bafamille, toza na bana, toza na bandeko, bana bazotanga, bandako ya bato kofuta. Alors boprive biso mosala na biso na niveau ya libanda, ezomanke biso, bozoboma nde biso. En tout cas bomi kotala ka na biso, bandeko na biso bacombattant, toyebi ke bobundaka mpona intérêt ya mboka, mais bomi kocomprendre ke tozalaka bapoliticien te, toza baartiste musicien. Mokolo moko te tokenda na mboka moto bandi opesa meeting, o vote nani oyo, osala nani oyo. Non, biso toyaka, nga nayaka na bwaki le padre ayembi. Ozomona, donc totombe victime ya bamakambo moko boye oyo parfois ke ekomi koboma na carrière na biso baartiste. Nzambe asunga ndenge ezokende boye, ekende kaka bien ti suka, mpo ezala intérêt na biso nyonso. Mais Blaise, balobi souvent bino boza wana na poto se boki baproduction, bozwaka basi ya poto, pour cela aussi. Eloko wana bango mpe bana poto oyo bayaka awa, so bolandela na makombo wana, makambo wana ebendaka makambo ebele. Bango moko mpe bamikilisi na biso oyo bayaka awa, biso bayaka na basi na bango te. Bayaka awa, basi oyo bazwaka eza kaka basi na biso bacongolaise. Ozo comprendre? Eza kaka basi na biso awa. So bandi olanda bamakambo wana, omwa pene ozali na chéri no mo bomona nesu te, akwangami na flat moko na jo moko ya mikili, balingana ye na Facebook mpe basololaka ere ye baza na ye. Ozomona eza nango wana kuta, eza nango, eza normal, eza bon. Baza na baraison na bango ya kopousse baka wana mosusu, mais so otali ka wana eza les deux côtés. Bango mpe bayaka Kisasa, basala yango. Ozomona biso mpe tokendaka poto, omona boye ezala na barelation no mode bosolaka na ye, bokie mpe bosolo nde normal ndenge ezalaka. Mais eza nango yango te moto eprivé concert ebetama na poto. Concert eza concert. Ma wana mosusu eza makambo mosusu. Donc bameka koexcuse biso, batala ka na biso vraiment. C'est injuste. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre comment artiste a lancé un message par rapport il y a combattant refus, il y a production, boycottation, il y a production en Europe pour notre cher Fally Ipupa abetaki production ezalaki réussite totale, esali fierté ya mboka na biso ba Congo. D'autres sur notre émission toujours. Est-ce que il y a des rumeurs qui circulent Ferre Gola ça na production ya kebeta na Paris? Est-ce que eza vrai, boza na production eza déjà en cours, comment? Kobeta na poto banda kala, elobi te ke Ferre Gola aza incapable ya mema groupe na poto. Groupe ekenda da bapoto. Le problème eza nde kaka ke baconcert, ata bokei, bokobeta te. Baconcert bandeki kobetama te. Alors nde mambo yango ezokende boye. Soki esengi ke tobeta na poto, eza problème te. Bokomona bakofixe badate, bakoloba ke orchestre boye na poto, mpo bana poto baa na posa bamona Le Padre na scène, baa na posa bamona Blaise Créateur azobwakela bango 4 minutes, azobwaka par hasard, azobwaka boye. Ozomona temps ebele bamaka yango, bango mpe baa na posa baproduction. Ozo comprendre? Soki ke esengi mambo okende poto, epa na biso epoza nango problème te, mpo eza nango problème te. Problème nde ezalaka kaka na bafrère na biso bacombattant, bakangela biso kanda makasi. Ozo comprendre? Kokende kobeta na poto, c'est pas un problème. Soki esengi ke église na biso ekende poto, tokende na Russie, Russie Afrique te, eza nango problème te. Soki mpe esengi groupe ekende nango Europe, ekende nango Europe. Donc sans microbe epose ko problème te, epose nango problème te. Bokoyeba na batele, bokoyeba ke Ferre Gola kobeta mpo aza artiste international. Mouvement ekebo, mouvement ekebo. Papa na ye te mpona koloba ke oyo tozokende. Non, nabi ke po tokende poto, ezopose problème te. So aseni tokende, tokokende. Alors bokoyeba kaka soki ezake tokokende, eza nango problème te, eza nango petit problème mpona orchestre na biso. Merci beaucoup, Blaise Créateur. Yo animateur, balobaka bosala lecture ya kosala musique ou générique, c'est longtemps. Ces derniers temps, les artistes mingi générique ekomi yango ba minutes mikende, bobeta ba 4 minutes. Mais cette fois-ci, générique kosala ya par hasard. Bayi ba créer ebele, générique eza molai. Obwaki na bino ba créer bien, mais et accroché penalty. Est-ce que lecture nyoko sa par rapport générique na bino bosali ya générique eza na 3 semaines, même pas un mois? Mais seben ebetaka mosusu na une semaine ebetaka. Wana eza seben, oyo eza par hasard. Biloko ekokanaka te, bajournée ekokanaka te. Biloko wana eza seben, oyo eza par hasard. Donc euti kobima, ezokende ekede ya ba 3 semaines yango oyo. Botika yango, bato bazoyoka yango, bato bazoyoka yango, bato bazoyoka, bato bazokonsome yango. Nga apparemment nazwi bafélicitation partout: Blaise, bobeti bien, bobeti différent na bagénérique mosusu oyo bobetaka. Blaise, bochange vraiment. Blaise, bacrise ya kitoko, obwaki bien. Oza comprendre? Soki mpona minutage na trace, eza nango ka 4 minutes, 4 minutes et quelques secondes, mais na ndenge na biso ya bachaîne na biso, eza nango 6 minutes. Bato mosusu babeta ba 10 minutes, ezalaka nango, ezalaka ata générique fe ezalaka 5 minutes te. Donc générique na biso na trace, version trace eza 4 minutes et quelques, mais version na chaîne na biso awa eza 6 minutes. Est-ce que tokosala cri oyo bwaki na par hasard esepesa Lorenzo Kinza Trésor? Eza baje na ye, abebisa relation, eza baje na ye, aboma mabala bato, abebanaka na bato, azalaka rancune. Tika natuna motuna: moto e moto, moto, moto na ngai, moto, moto, moto e moto, moto Romeo Ninja ale, moto akumbaka yo e moto amemaka yo, ezalaka Kelvise Nkoi ye, moto akumbaka yo mayele edina cheche, olie mikate ebele, esengi babakisela yo mai, olie bokola bwa nseka, esengi babakisela yo, aleyaka na bwakela yo mai, olingi nasopela yo. Wana eza biloko eza na par hasard. Biloko lokola olingaka kolia ya kolia, olela bilialiako yakola funa mopepe, tokoliango na mwa respect, liango liangwe, liango na mwa, tokoliango na mwa respect, liango liangwe, alevimbisa nzoto na mwa respect, liango oyo biloko Le Padre, Tonton Lumbi, GG Tango Fort, Chancel Mbemba betaka balo, dendisa dendisa, liango na mwa respect. Donc liango na Mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Là, c'était l'artiste Blaise Créateur, autrement dit FIFA. Nous sommes en direct sur Nouvelle Tendance Télévision. L'artiste a s'exprimer. Qui très belle cri oyo. Et c'est si Lorenzo Kinza Trésor, Europe, na Afrique, et comment les patrons silencieux Lorenzo Kinza. Blaise Créateur, ba cri boy, eza na ba message ebele, eza na ba yango na mwa respect, azalaka jaloux, azalaka créer rancunier. Ezalaka vraiment, eza na bato ebele omona azalaka ndenge aza. Nalobaki yango, bato mosusu ndeni Blaise Créateur azwi. Ah, mais nde nini ya ah, nde nini eh, bango baza omoi mpena kozwa moninga esilisi ye na pongi donc mabe yango mwana bi eza baje na ye abebisaka ne relation azalaka rancunier, abebanaka na bato, abomaka kaka mabala bato. Tika natuna motuna, moto yango nani? Moto e moto moto naosadresse kaka na bato bazalaka na baje wana. Babible secrétaire asondi na motu moko bwabwakele mpe aka problématique yango. Babible secrétaire neti liango na mwa respect wana. Bon, liango na mwa respect eza kaka ke biso toza baanimateur, toza bamessager. Omoni e ozobwaka cri cri, ezalaka na mwa songisongi. E nalobi olingaka kolia, bato mosusu balela kolia fort. Baye batiele mpe biloko na mesa boye, olia na bato na mesa, bamisapi na zolo, kofi bamisapi, kosala barenvoi, ozomona esisaka motu na apeti. Yango na bi olingaka kolia ya kolia, mais soki okolia, lia yango kaka na mwa respect, esalaka bien. Eloko to kosala yango kaka na mwa respect, likambo nyonso so tosala yango mpe na mwa respect, esalaka bien. Tosala émission boye, mwa respect, yo ozo respecte nga, nga na respecte yo, moto émission ezoleka bien, ozo comprendre ya na sens wana. Respect déjà eza déjà, ezalaka normal na vie ya moto. Faut kozala poli, faut kozala, mais eloko to ozosala yango, soki otieka respect na sourire, yango nde ezalaka bien. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Là, c'était l'artiste FIFA Blaise Créateur. Vous le savez, l'artiste a évolué au sein du groupe de Jet Set de José de Nuance Ferre Gola oyo azopesa makambo oyo. Artiste oyo ayebi mosala na ye, aza na ba œuvre oyo ya pas mal oyo esepelisa biso de partout. Depuis azalaka pa Didier Lacoste moke tonga jusqu'à aujourd'hui azo évoluer et pas Ferre Gola José de Nuance. C'est un artiste à féliciter. So abwaki eloko na ye, ezala toujours un message oyo bato bakaptaka, oyo esalaka de partout bien. FIFA Lorenzo alobi par rapport ya bacri ya travail oyo nyonso oyo bayebi losalelaki, ya une différence. Pas dit Lacoste ozalaki neti leader vraiment. Ah, mpe nazaka leader. Te, babi awa ozano leader te, awa ozopotana sikoyo ma leader, mais babi yo otika place ya leadership, parce que na orchestre toyebi ke leader ya animation azalaka. Sincèrement, bato tu bota biso de partout bayebi mampo tozoloba, tozalaki vraiment leader pas Didier Lacoste, mais pas faire lokola sikoyo ozopotana. Nazaka leader, tala bien, tala bana na ya, nazalaka na premier niveau, nazalaka na première classe. Tala bana na ya, bana na banda 4 minutes, tous les génériques omona ngai mpe ngaka na bwaka ebele. So otali par hasard, banda nazwiyaka ka place, nakotaki ti suka, nakende ti suka, nakumbi générique. So otali première classe, ndenge moko. So otali qu'est ce que j'avais dit, ndenge moko. Générique ya baboss, ndenge moko. Donc nga ezalaka, don ezalaka eloko moko eza naturel. Place nazalaka, en tout cas na sérieux na nga natiaka, esalaka ke patron na nga apesanga confiance. So oye na orchestre na biso, omonaka so babini animateur numéro 1, c'est Blaise Créateur. Donc eza nango ya kosamba te, eza normal, ezalaka eloko moko boye ekontaka mpe na sérieux, na kolinga mosala, na korespecte barèglement d'ordre ya mosala, na tout moment kopesa oyo orchestre esenga. Mais bayebi le secrétaire nde bakisi biloko ya nzoto oye na orchestre ya bato, ozozwa temps mingi. Eza problème te, eza problème te. So nga na kisi, yo mpe kesimba kisi yango comme ça, totala kaka. Retour ya Kunzardo na kati ya orchestre ebangisi yo te, FIFA? Eza na problème moko te na ngai. Non, oza animateur, yo ozali da place animateur moko abwaka mo. Eza na problème moko te na nga, ata na eloko moko te. Nga naza kaka Blaise Créateur, place naza wana, nazalaka kaka wana. Et puis soki bazongi, eza mbala liboso te bomona animateur alongo azongi. Bercy kuta akenda ya. Ozala na ye mpe. Tobwaka na ye ti noko akenda, akuta na baproblème na ye privé, ti akenda, aosala vie na ye ayer. Nga nazobose kaka. Lelo retour ya bato mosusu ekopose nga problème? Jamais, mpo motu faut kozalaka na confiance ya yo koleka bato nyonso, faut kozala trop sûr na yo koleka, mpo soki otie peur, soki otie force, complexe eza mandoki ya bafaible. Nga na eloko moko te ebangisaka nga koleka animation. Donc naa na animateur moko te abangisa bomoi na nga. Naka na respect na bato tu batravaka bien, nayebi ya eza bosser, naza na respect, naza na respect na bango tout. Mais kobanga ezalaka race na ngai te, eya mambo na ngai te, mpo ngai nalingaka affrontement, ngai nalingaka combat cage, nalingaka 1 contre 1. Yo asika, pourquoi kaka nga? Bato mpe oyo, bato mosusu mpe babilaki eh, Blaise Créateur aza wana, est ce que po awa ngai nde naya na s'imposa mbala moko. Donc na s'imposa, nazwa mama animation na maboko na autorisation ya patron na ngai le padre. Alors mpo na moto oya otravailler plus ke nga, otianga kao, fozala. Et puis nga oyo travailler danger, nga sikoyo nakomisi multiplier susu. Donc nga nalingaka bongo, oyo opesi makambo, nga mpe napesi makambo, orchestre ebénéficie. Oza comprendre? Eh, nga nalingaka babosser, nga nazalaka na mpona koyamba, nayambaka na nga, eza normal. Mesdames et messieurs, allez vous comprendre, là c'était Blaise Créateur FIFA. Aza artiste oyo abangaka ne motu, c'est un artiste bourré de talent. Aza ne motema boboto et il parle pas aussi trop, mais alobaka na œuvre. C'est un artiste oyo toyebi ye, alobaka ne trop te, alobaka ne na œuvre. Allez-y comprendre, c'est un artiste très très humble et très calme. Blaise Créateur. Balobi osala biso bacri oyo nyonso oyo osangisangisi ata oyo obwaka pa Didier Lacoste oyo ti lelo so babeti yango na boîte ya na générique mongongola so babeti yango Blaise, moi je suis la seule et elle a toujours tombé bakaka voix na yo sela biso biloko na yo mpe na ngongolo na beta mama libala ngai nakota libala yango ya pasi mobali nalinga Jose bongo na jobo fasa papa pesi mama mbongo asoma mbeto ya ndako mama asoma mbeto po noir mama asomi mbeto bombu ekoma na minu ebukani otiki mingi te solo etekiso nga nde yake natabolangaka we onyongolo emingoko tinana biloko wana esala bato bien tia na se générique moko tia biloko na se na se. Nalali na butu, chéri apesinga bese, nalamuka na ntongo ezalaki ndoto, nasimbi boro ye naningisi barido ye pomba biloko etelemi ezotelema elala nango aletelemisa ye dani dene Real de Madrid na mabolongo ye anga nabandi na mama kwa malade namemi ye na hôpital basalisi ye baexamen babimisi ordonnance bapesakisa mbuma mama aboye chéri alingi kaka tonga dotonga esala bien. Mesdames et messieurs, allez comprendre, là nous sommes en direct sur Nouvelle Tendance Télévision, là c'était l'artiste Blaise Créateur, boki artiste aza babara mystique, eza œuvre animation, c'est eza œuvre biloko wana bwaki ya koboka wana lelo na production bato bakotombola toujours maboko parce que eza bacri oyo ekanga de partout, eza baœuvre oyo etikala de partout, so circule na boîte partout dans le monde, en Afrique, soki batie biloko wana non bato to batombola maboko. Félicitations l'artiste. Merci. Mpona savoir faire na yo tomochute na biso déjà message nini okolancer par rapport na musique ya lelo, par rapport à polémique kofinga na bainsulte, est ce que eapportaka aussi eloko na musique etaki artiste? Bon, normalement bapolémique wana même so tene baartiste baévoluaka na baamérique na bafrance partout, bapolémique ezangaka te. Mwa mpena ye na ye bayokanaka te na ye ezalaka na mwa ndenge moko ya bien, parce que ya biso ayo ekoma mpena na mwa ndenge moko ya saleté na kindoki. Bon, oyo ngai nayebi ke esalaka vraiment bien te, mais patron na biso le padre alaselaki biso message moko basemaine elekaki abi ame komona misie moko te na télévision polémique azofinga bato abete nango vraiment sete makasi, sete makasi. Omoni 2020 alobaki to se concentrer na mosala na biso, biloko na biso, babulo na biso, bastudio na biso nde tozosala double album boye, premier soin par hasard et premier soin na Black Box. Tolobelaka makambo oyo engage biso. Polémique totikaka mosika, yango te moto esala ye mpo azala Ferre, yango te moto esalaka ye mpo ayemba danger. Donc wana ezali da message moko capté toyokaki yango na 2020 alobaki misie moko te amona ye na mambo ya bapolémique. Toyokaki yango ti lelo, yango totambola nango ti sikoyo. Programme ya orchestre, programme ya répétition comme na tochute déjà? Ouais, programme ya orchestre torépétaka chaque mardi, jeudi na 1 2 3. Mikolo tozosala ntongo mardi, chaque ntongo ti pokwa. Jeudi nde tozosala 17 heures ti 22 heures. Tozobose vraiment, toza na baraison tozotravaille bongo, basurprise eza ebele pour dévoiler yango sikoyo te, boyeba yango pourquoi toza vraiment compteur eza mpena en marche, donc moteur eza en marche. Et puis toza en plein studio, tozopréparer double album, premier soin na Black Box oyo mopata koyemba na bamonoko ebele babengi na nkombo ya World International oyo assuraki alaka bato na ye, bafan na ye ke un jour akosalela bino yango. Oui, basurprise eza ebele, bocomprendre force artiste, bocomprendre studio. Black Box ezoya, premier soin ezoya. Bato tout baza na mposa kodédicace bango babengi nga na +243 89 53 79 013, +243 89 53 79 013. C'est 100% mpona premier soin, toata na ba 95%, tokokende ya presque à la fin. Bato babenga nga, tokosolola bien. Et puis basurprise eza ebele, toza badéplacement ebele année oyo. D'ici là mikolo kaka bamo ezolanda awa, toza mpe libanda mingi, mais tolingaka koloba soki bafixe kaka pan tolobi, bafixe pa tolobi na sens wana. Badédicace na yo tokabwana lelo FIFA. Mbote na ngai na Chancel Mbemba International, jogo na ngai. Natalaki match na bino semaine passée. Amarkaki joli bi na Portugal, en tout cas Chancel Mbemba na Porto wana namoni velange akangi défense wana na maboko na ye, ndenge moko Blaise Créateur nakanga animation. Donc mbote na ngai na Kima Mbango, nakopesa Romeo Ninja Mayele Dina Cheche, mbote na ngai na Orsili Malenga, Hervé Makaluji, mbote na ngai na Pamphile Babaka ve na ngai na États-Unis, Pamphile Babaka 5, mbote ya trop na Alain Bolela, Patrick Echiswaka, Papi 6 na Paris na France wana, Léonard de Miss Ekolo Nkoma, et puis ve na ngai De Gaulle Mata, boza ebele vraiment oyo ke Maître Ben Sulubika, premier soin ezoya nayebi makambo mosusu. Et puis mbote na ngai susu na ve na ngai Edo Muzamba l'intouchable, mbote na Berado Prince des Amunda ya dadango ya bana, mbote na bato tout oyo balingaka Blaise Créateur, ve na ngai Kelvis Nkoyi. Et puis boza ebele tellement, ve na ngai Odilo Mampuya, exemple à suivre, Odilo Mampuya ya oyo yango wana ve nayebi premier soin ezoya, zala à l'aise, masolo eza kitoko. Donc bato tout oyo pena baza na posa babima, babenga nga na numero wana. Na petit Sydney en direct ya Amérique na États-Unis, mbote ya trop. Petit na nga Grâce, Grâce ya mwasi kitoko na États-Unis, mbote na yo yango wana. Nadine Mbouili Passa, Mike Longange, Mama Sey Longange, Ricky Lumu le Baron, et puis Arnaud Shungu, boza vraiment ebele, Irène la Palmarès, Yolanda Cassandre, mbote na yango wana, merci vraiment. Merci beaucoup Blaise Créateur. Okay. Mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui sur cette émission. Merci à notre expert à la matière, notre caméraman Couleur Bassele. Merci pour l'excellence du travail. Merci aussi à toi, El Sabio Jordan Pango, notre monteur, pour l'excellence du travail, notre chief Cordolende. Merci pour la confiance. Nous sommes toujours branchés. Restez toujours branchés sur Nouvelle Tendance Télévision pour tous les détails de cette émission. Moi aussi, je dis merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Merci à toi, Lorenzo Kinza Trésor, l'homme silencieux, Europe en Afrique, et Komara Eloko Moko. Merci à toi, mon frère, pour tous tes cadeaux, tous tes soutiens, tous tes colis. Merci aussi à toi, Kenny West, garçon de la ville, depuis Luanda, sans oublier mon vieux Odilo Mampouya. Boutique exemple à suivre. Merci à mon partenaire privé, Kenny West, garçon de la ville. Guilherme de Patrick Luanda, bientôt de retour à Kinshasa, mon vieux, par rapport à ma sonnette au Solaki. Abonnez-vous massivement sur Nouvelle Tendance Télévision pour tout détail de nos programmes. Et tout ça, la sous-rappel, Nouvelle Tendance a totalisé 3 ans d'existence. Nous sommes en marche à santé pour la visibilité de notre chaîne. On se retrouve à la prochaine numéro avec d'autres invités. Bye.